Bonjour, bonjour, bonjour. Mbote na miso tu bande kolanga na pesi bino mbote mingi ba ebolinga kotala émission ya maman Elia Nitu. Émission na miso oyo eza intitulé Préparons-nous pour le mariage. Na pesi bino mbote belé, na pesi pe merci na ba onso ba disposer à temps pour na kotala to pour na koyoka maman Elia Nitu. Est-ce que vous allez bien? En fait, moi ça va si vous allez bien. Clavier eza na bokoma koma pona ba ke ba banga. Ba balinganga baza malamu po ngai de mon côté ça va, tout va bien avec Jésus-Christ. Nyonso eza malamu na Yesu Masia. Tout va bien avec Jésus-Christ de Nazareth. Alors, vous avez dit que ceux qui vous ont malam, eh, maman n'a pas liste de mbele. Atabachalanga nazanga mama, eh. Maman nanga liste de mbele. Maman nanga liste de mbele. Est-ce que vous avez bien ma maman? Lobi na yoka ki ote nangine ba ceux qui mon bangi nanga ya maman nanga ceux qui aza malam. Maman il y a ni tout na tout sur la ligne to mesana ko sur la bino. Boyebi ki émission na sera intitulé Préparons-nous pour le mariage dans le bar toujours que ça pour na ko préparer ba o bazo kende et pour na ko te ba o baza déjà na kati po ko kosunga o ba na posa ko bima mona mutu déjà na posa bima soko ki matia mama Elia Nitu habité na kende susu te mama Elia Nitu ba ki boitika na vanda soki oza makambo moko mabe awa to lobaka ke toté ya du vrai du vécu awa to lobaka ke émission pour le mariage eza pona o baby sa te mais akande pona ko bongisa dans vraiment na lisolo moko eza pasi eza mawa o na lingi ko solo na bino ko partager na bino mokolo ya lelo eza lisolo ya ngai te eza lisolo ya ndeko moko ya mwasi komo na Nadine ndeko mwasi komo na Nadine mutabenga po yebisanga ke maman Elia Nitu na préféré na pesa lisolo oyo obeta pona yebi ke bato batala ko ezaka bato bazaka vraiment basé dans le mariage ponga bato batala kanga public nanga eza bato yo balingaka mate ya malamu eza bato yo baza vraiment na kati ya mabala to o balingi pe ko bala bango nde bataka maman Elia Nitu parce que boyebi ke awa na pas maman Elia Nitu ba fertilité ezalaka te ba polémique pe ezalaka te mais ce qui actualité ezali esengi ke toloba tokoki koloba mais ezalaka place ya ba polémique te ndeko na biso ya mwasi Nadine akokisi 40 ans ndeko ya mwasi Nadine aza na 40 ans sikoyo calvaire na ye ebanda depuis azalaka na 16 ans nde ntango calvaire na ye ebandaki calvaire na ye ebandaki ndenge nini abi mama Elia Nitu ntango toza na Kongo tozokola na kati ya ndako papa mama na ngai naleki na ngai ya mobali tozalaki bien na vie ya bien papa na biso azalaki na mbongo papa biso azalaki vraiment na mbongo donc vie ya bien okaki vie ya bien tozalaki vraiment malamu papa azalaki un grand commerçant papa ki commerçant monene tozalaki vraiment malamu maintenant akoki kopesa mpe kombo ya papa na ngai te mpo soki napesi kombo ya papa okoki mpe koyeba ye mais nakopesa kombo na ye te tosoka lisolo oyo mpo osolola yango ekoka koede bato mosusu bakoki kozala na situation moko neti na ngai peut-être bato mosusu bana situation moko na nga ekoki koede bango abi mama Eliane tobotami na ndako ya libala papa na ngai na mama na ngai bapaka na biso baboti biso nde tokoli nga mona liboso naleki na ngai ya mobali tozalaki bana mibale moko ya mwasi moko ya mobali papa bande kolinga biso mingi nde kaka balingaka bana me papa bande kolinga nga mingi makasi okaka mpenza kolinga bolingo mpenza papa olakisanga mpenza bolingo kaka mpenza ki bolingo mama tozokola tozopusana ere nakokisi 15 ans ba 15 ans et demi papa atindi mama naleki na nga mobali na poto papa alobi non bokende na na poto vise bimina ya bino mibale bokende na poto bokende kovanda kuna mwana oyo asali akota classe ndenge bana na nga bazala bien baza na bonne éducation mwana na nga akota classe après na ya kotinda Nadine yo kende na na oyo ya mobali Christopher mama ye poto na mwana oyo mobali ndenge papa atindaki bango mama ye poto na mwana mobali atiki papa na mwana oyo ya mwasi papa na ye biologique abota ye atiki papa na mwana ya mwasi nde baza na sentinelle baza pe na cuisinière mwasi oyo alambelaka bango na kati ya ndako mama atalaki abi nakotika kaka lokola tona mwana mosala alambaka mama moko boye alambaka atikala alambaka awa mpona alambelaka mobali na ngai na mwana alaki mama ngai nakei poto papa abi nakende poto mpo mwana kende otanga oyo ya mwasi mpe akolanda ngai yo tikala awa okengela bango bovanda na bango malamu tusa kaka ndenge oza kosoki mpe na ndako ndenge ngai naza kochange le côté ozalaka bien bovivre na bango malamu mama ye poto na mwana mwana wa mwasi etikali aza kokola mama atikaki na 15 ans et demi akokisi 16 ans ere akokisi 16 ans papa na ye moko abandi kotouche papa na ye bandi kotouche papa na ye ayebisi ye boye papa bandi kotouche papa ayebisi ye boye makambo oyo toza kosala nga na yo koloba ngo na motu te eza naza kotransmettre yo pouvoir omoni naza na mbongo omoni naza bien naza kotransmettre yo pouvoir po yo mpe lobi na vie ozala bien ozala mwasi moko ozala mwasi okodomine mibali okozala mwasi ozala na mbongo yo okodomine mibali mobali moko otikala kodomine yo akozala te nazopesa yo autorité me makambo yango oyo etikali kaka
kaka biso mibalinga na yo mutu mosusu ayeba yango te mutu moko atikala koyeba makambo oyo te pour ceux qui m'ont dit makambo pouvoir ekosala te alors pour pouvoir ane sala il faut yo garder secret mutu moko atikala koyeba makambo te papa akomisa yango habitude na ye papa koma kosala na ba 16 ans bandi kotouche mwana akokisi 17 ans mwana akokisi 18 ans et comme habitude mwana akendaka na papa ne mwana akushaka na papa biologique oyo aboti mwana na ye mwana banda kokushe na papa mwana banda kokushe na papa mwana akushaka na papa sikoyo ndenge mwana azwa habitude ya kokushe na papa mwana azwaka ne mibali te donc mobali ne eza kaka papa ayebisi eke ntango okokoma na age oyo ekokoma koza na mibali mpo domine nano ekoki te yo fo tozalaka nde toza boye ayaka mpe na mwasi na ndako te abimoni kenga mpe nazalaka na mwasi te mama akenda toyaka biso mibale eza pouvoir nazotransmettre yo pouvoir mwana bandi kokola 18 ans kaka basalaka makambo mwana na papa malibi mama ele tosala yango chaque jour te mais ezaka soki moma wana papa alingi yango papa koya na chambre nanga papa asali yango soki mpe mama abengi mama papa bien papa aza fidèle ayaka mpe na mwasi na ndako te bamonaka mpe mwasi te me mbongo eza kobakisama kaka papa azozalaka na mbongo papa azalaka kuna na kongo matindelaka mwasi na ye mbongo awa na poto papa aza na kongo atindaka mbongo na poto pa mwasi na ye papa aza na kongo atindaka mbongo donc mwasi amona mpasi te ndenge ezalaka okende mosala te mbongo ne eyaka papa akangaka basuper eutaka kongo atindelaka mwasi na ye na poto awa papa akangaka baglacière bambisi atindelaka donc mwasi na ye elle ne manquait de rien mobala bande kosokipe na ye nyonso mais moto azosala ye intérim na mbetu mwana na bango oyo babota mwana ya ndeko te mais mwana na bango moko nde azosala mama intérim papa azolakisa mpenza aza papa moko fidèle nzoka infidélité asaka ngo na mwana na ye mais mpo na mwana azotransmettre ye pouvoir lobi opoza na mbongo odomine mibali mobali adomine yo te mwana akomi na 20 ans makambo na papa ezokontinue kaka mama akomi me akoya mokolo nini awa ebongaka mwana ye nano aza mineur ne papa abi akoya na ye akoya papa ye kosala na 22 ans papa ye kotinda mwana ye kolanda mama mwana ntango ye kolanda mama awa na mboka poto mwana alandi mama babandi kovanda na mama mwana sikoyo eloko wana ya bolingo ya papa ekota ye na kati akomisa mama adversaire eloko wana bolingo nda bandi kosala bolingo na papa ne ekota ye na kati donc na mama ne mpenza ozoka mpenza ke bambanda mibale na kati ya ndako mwana aye na 22 ans mwana arespectaka mama te mwana azalaka kotelemela mama makambo nyonso mama azokomprendre te mwana nanga oyo natikaki ye boye te natiki na ba 15 ans ba 15 ans et demi mwana azalaki boye te ndenge nini est-ce que absence nanga kaka moto esali boye ko aza na 22 ans ok asi akoli me baza koza tout le temps na telefone kosolola nde nazobisa bino ke Nadine oyo apesi lisolo mama Nadine lelo aza na 40 ans oyo aza ko abeti eza vie na ye makambo oyo ya vivre na kati ya vie na ye makambo ya mwana na kati ya bomo na vie na ye abi ndenge nini bakomisa oka bandeko baba yango Nadine azaka boye te Nadine ndenge te mama atelemelaka mama comportement makasi na mama siko mama pa yebi ke Nadine ngo nga zaki aza na comportement kasi mwana la ndebiseli ya papa na yeti mwana la ndebiseli ya mama na ye mwana kokola ndebiseli ya mutu malande ngo na ndenge ya mabe ala ndebiseli ya papa me bizali siko ya mabe yango alandi omona mwa musala nda mama malande bizeli moko ya mabe to betela kango maboko te ke yala ndebiseli bizeli penza ya papa ndebiseli ya mama te semence eza na kati na ye boyebi yango te na moyo ozomona na 22 ans na butu mokolo tamusu 80 ans na kati ya butu mais na moyo ozomona mwana nzoka na butu aza mokolo paka mokolo mobange mama zotala mwana kuna 22 ans 23 ans 24 ans mama zoba Nadine comment kokozana ba comprendre mama zotala bon lokwa ape na tika ke ba comment vivre kaka ndengwana ba fika na mama ndengwana mais mwana abi mama na telemelaka mama na modèle moko eloko moko mataka na kati tindaka na yina mama eloko moko mataka etindaka yina mama nzoka eloko na mataka etani semence oyo papa na yakotisa na kati na ye nde papa na bande kokusha azopesa pouvoir donc pouvoir ana kope ko exercer ngo likolo ya mama na ye aza mutu moko ata baza na baninga alingi kaka asa nini adominaka baninga aye poto na 22 ans 23 ans 24 ans 25 ans 26 ans mama abi yo poso ye mwaka ba 26 ans yango 27 ans obimaka po oza na baninga po akuti pe baninga na ye bana quartier bana classe akuti na bango pe na poto bazala ko bimaka ozata la mobali te ozata na mutu te neka ba mama botutu na babana ke yo ozata la mutu te ni na ngozo kila maka mobali na makasi boy yo kama yo mobali na tikana na Kishasa te kama mobali na makasi boy ndenge ne mama ndenga tikana boy na poto ndenga zaka na poto mama lobi mama Eliane na sala boy ata na mutu moko te
ata nazaka na mwana na nga nabokolaka mwana na ngai me mobali na nga alingaka nakende Kongo te mobali alingaka te kende nakende Kongo oyo koya te na kotinda lokola mwana mobali mpe po ya kotala nga ayaka pe te relation na biso etikalaka na telefone so nayebisa nazoya te koya awa te ce n'est pas la peine oya ngai mpe naza kaka lokola deja na kati na ye mobali ke na semence moko ya domination mobali mpe adomina nga ndenge wana nyonso mobali azoba oui amen mobali soko alobi oui amen nyonso koloba nazoyoka kaka na bandi kovanda na mwana ya kokokisa 27 ans ya mwana akokisi 27 ans mobali akufaka te na Kongo mobali akufi mobali na Kongo akufaka te mobali akufi mobali akufi mwana atikali mais semence wana na kati na ye eza mwana akoma mpe lokola mobali akoma bacomportement mpenza ya bana mibali na kati ya baninga ifa domine kodomine mama donc aza mwana abangaka mutu te aza na respect na mutu te kabanga soko aniki olingala gilete ekosa ayebamele soki nakateli mutu lingala gilete ekosa me nga mwana kati na nga namonaka ke eloko moko bozaka na kati na nga oyo etindaka nga nasala makambo bongo nayi na mama mama naza mutu ya okake isifika mutu aloba nanga likambo nasepa nango te na okangika na motema so nakangika na motema esili soka na tie mutu na motema nanga mama esili nakoti na prison motema mosala nanga koyina bato soki na yini mutu mama nakoyina natikaka likambo te soki na yini mutu nakoyina mwana yako kokisa 30 ans akokisi 30 ans na kotambola aye kozwa mobali wana ta papa akufi atika na 27 ans mwana kokisa 30 siko likambo na ye wana ya motema papa yebisaki ke ayebisa mutu te parce que papa ayebi azotransmettre ye pouvoir akodomine na bato nyonso akodomine na mobali moto akosaka na te epuis akozala na mbongo siko ana poto moto mbongo azalaka ana poto moto mbongo azalaka te ana poto moto aza ne débrouillard soko okendaka mosala ya leta okozwa salaire selon mosala ozosala soki makambo mbongo moto akoma na mwa mbongo ekomi moto abujaka asalaka asangisaka mwa commerce mwa makambo baza na bango mpe eza mwa moyenne bato baza bapetite entreprise mpe bazali eza nango mais la plupart eza ke vie ezalaka normal parce que moto nyonso ozalaka salaire na ye normal mwana kokisi 30 ans na 30 ans aye kozwa mobali papa sakufi atika na 27 ans azwi mobali asepe na ye mobali alingi ye mwasi kitoko atina nanga foto na mwasi kitoko mobali asepe na ye mobali alingi ye bayeba na mobali na 30 ans babandi kovanda na mobali ya copain copine akokisi 31 ans mobali asali nini mobali abali ye na kati na ye wana azaka na semence wana ya papa ne eza na kati mobali eye kokola lisusu do molimo wana na kati ezokola soki moto ana eloko mabe kati na ye ntango akolaka na eloko wana mabe mpe ekolaka ntango azokola eloko wana mabe mpe ezosala nini ezokola eloko wana kati na ye semence wana papa ne wana ya colérique wana ya domination mpe na kati na ye sane ezokola abali na 31 ans akoti ndako ya libala guerre na mobali na ye na ndenge akosakana te donc aza motu moko soki alamuki na ntongo ondiri abundaki na satan ay mameli ya kola mukabo mobali akakende mosala bandi bituma na mobali ali kosimba nga na nzoto te eloko oni ozobundisa na salo nini nakosaka bituma dans le vide abandi kobunda mona obandi kobundisa mba nakangi na bilamba naosala par tous les moyens betanga omona mpe mobali obetanga te mama omona nakosilika mwana mobali abimi na ye kake mosala mobali alingaki nga mingi mwana mobali akokanga motema mobali azoyebisa nga bino namoni fo tokendaka priere mpo genre akanda oyo oza nango na comprendre te mpo soki asiliki apanzi biloko na ndako asili désordre nini tout et tout akoma lokola mutu moko asaka dépression na ndenge mondele tobenga ngo dépression nzoka dépression te basemence oyo eza kati na ye mosisa wana ya kanda bolingo ya papa oyo bazalaki nango na kati sikoyo azwi mobali akomi kozala na mobali chaque jour molimo wana ya papa na mabe eyaka kokotela ye mpo azala na mobali te il faut avanda ye moko azala na mobali te parce que mbongo wana ekomaki ebele semence oyo papa kotia kati na ye yango ekomaki kosalela papa misala na ye ya mbongo yazo kosaki mbongo alors ndenge akomi na mobali papa asakufa esprit ya papa eyaka semence wana eza kati na yabi mama tokokozala boye na kati ya ndako na mobali na nga tozalaki otokela ba rapport sexuel soki mobali asimbi nga kande matinga mama mona kanda moko ye mwana soki azalaki likolo na nga na kotindika ye kanda wana eye kati na nga soki mpe po akanga nga mpe likambo soki ata boye ndenge mobali anga abondela mosa maîtrise so natindi kaka bosa nini omona ye wana akwe poto mobali na nga bapake mbinga mona mobali akwe non mobali azalaka mona moso normal te mobali azoba nini yango osalaka dépression yebisi mobali yebisanga nano vi na yo ezalaki na ndenge nini
Oh non, ba dépression, oh non, ça encore depuis papa nanga akufa. Pona nini? Oh te pona dinga ki papa nanga mingi, depuis papa akufa on commence ba dépression. Ah, mon bala ki pe na muté. Mon bala yebise mais ba dépression, oh il faut que nous commande un médecin. Oh te. Tokende komona médecin. Oh te. Tokende prière. Oh te. Ce que moni muto alingaka lo sambo te, faut que ba kaza instrument ya Satan. Ce que muto na eloko moko katine o kimisa kenzela nzambe. Tokende prière alingi te. Tout le monde a munganga alingi te, mais avant d'akabi, mobile a dit ba koko na 1 mois. Yena ni moi c'est ba koko ba koko na 1 mois que problème ezate bana bango mais deuxième mois ko simba te. Il faut que moi seul ka problème. Il faut que ka problème ba sona na mobile ba saka na problème. Abi mama Eliane, so mobile nga tu musa moi côté so na talie bolo ko nese matinga na kati. A opesa nga kana na zo ko posa ntina boma e. A opesa nga kanda makasi. Nazolinga kaka azala kutu tabima so mobali nanga bimi yake na sepele soko azongi na komi kanda kana mobali a comprendre soudain mobali so mais comment moi si alinga kaza na mobali yewu da OK tambo ate OK pa camarade na ote pourquoi ça que no tambo to vandi linga ka aw mais mobali alinga kinga makasi mobali azomona kaka ah donc on a mseke ki dépression papa nenga kufa nzoka nde loko ezakati nanga mama Eliane soki tozana mobali nanga po to sangana biso mibale il faut na mona elongi ya papa na ngai so na mona elongi ya papa na ngai nde na ko répondre na rapport to kozana mobile mais so na mona elongi ya papa na ngai te na ko répondre te soki aka mobile bonana bomoto na ngai na kozaka ekeko na répondre te mais soki eloko na moni ki neti nazo mona ko papa wana nde mama na ko répondre na ba sentiment mais soka boy moyen te ay mama to vandi na mobile 1 année 2 ans 3 ans 4 ans 5 ans makambo wana ezala kaka mais mobali alinga tellement mingi mobali akomi kobenda nga tosala nini tokendaka église jour mosusu toyei kokende église toki église mama Eliane pasteur moko atei kaka na bacomportement na nga ki soki omoni mutu aza na bacomportement mabe omoni mwasi to mpe mobali bacomportement mabe omoni alingaka kobundisa mobali ateki mingi sur base sur la femme sage soki omoni mwasi alingaka atei makambo ya reine vache soki omoni mwasi aza motu makasi lokola vache mwasi alingaka kobundisa mobali mwasi azopesa okimi ete ifo oluka oyeba eloko nini eza na kati ya mwasi wana mama mateya wana etushe ngai ngabi oh mais oyo azoteya nga makambo pasteur azoteya eza makambo na nga mateya wana etouche nga ekoti nga vraiment na kati mateya ekoti nga na kati nayoki na kati nga c'est révolté elobi nabima na nga libanda nabimi libanda église na système bimi na nga nakia na kati ya voiture nakieza mobali na voiture o mobali avandi aotala moto azomona motu te mobali abimokoti nga na voiture nini o nayebisa te nayoki bien te naye kovanda or mateya babanda koteya wana ezaki etouche nga alors molimo ozaki kati na nga ebanda kolinga nayoka mateya wana te parce que ebanda kokimisa nga nzela ya nzambe molimo na nga elingaki te nayoka mateya wana erevoltaki nga na bimi libanda mobali akangi motema tozongi na mobali na ndako ekomi so jour mosusu tokende veille toke na veille de prière baki na veille de prière bakóma na kati ya veille boye ndenge eza losambo mwasi molimo eye abandi kopanza bakiti heureusement lelo telefone eza bafilmaki ye abandi kopanza bakiti apanza bakiti mabe asala akomi makasi moko kelele moto azokoka ye aza te c'est là où mobali akokomprendre ke mwasi aza na baesprit mabe aye comprendre mwasi mais ye mwasi eloko wana kaka na kati ya motema abombi yango kaka alingi kobimisa te ke azalaki kokushe na papa ke azalaki mwasi ya papa mais fo mona mpe so ozobana mobali avec autorité abangaka mobali te abangaka mama na ye te abangaka famille te famille abangaka motu te donc c'est manso wana papa koti ya autorité mpe foza na autorité moko boye donc yo obanda kodomine na bato eloko wana vraiment esalaki kati na ye mobali aye kotelema aye kokutana na mama pendant tout ce temps mobali abomba ekamaka mwasi na ye azoloba te mpo alingaki ye mingi soki omoni mobali na yo komikobisa makambo na yo libanda bosoto no libanda yebaka alingi yo lisusu te soki alingi yo akobundana soki omoni mwasi akomikobisa makambo mobali ne libanda soki alingi ye lisusu te soki alingi akobundana mpo situation sala nini ebonga mobali aye kotema 5 ans après 5 ans après libala mobali aye kotema aye koyebisa mama ndenge naza boye na famille na ngai mwasi na nga tala tovivaka boye tozaka na mama alobi ya solo wana sikoyo mama akamwe mingi mpenza te pourquoi parce que azali komona mwana nde ndenge atelemelaka ye baautorité moko mwana azalaki nango makambo bacomportement mwana aza kose comporte lokola mwana mobali makambo moko ke ya kosakana te na mama na ye azalaki kandakanda donc mwana moko azanga complicité na mama
na maman complicité ezalaki te. Pourquoi? Azalaki déjà mbanda ya maman, vu que mbanda na maman moyen abipesa pa maman na ezalaki te. Complicité bango mbala ya maman na mwana ezalaki te. Na ndenge abalaki baifaka na bango kaka vie normal, eyati ke mwana nga mwasi mwana nga moba mama pa vandisa ya tuna ye ndenge nini kuna botikala apesa ta mama explication moko te ndenge totikala na papa ta eloko avandaka na makambo na motema botala ntango azwa kobimisa makambo ntango aza na 40 ans. Pourquoi bimisa montant comme na 40 ans? Maman il est ni tu n'es ko bimisa makambo pour na nini? N'es ko bimisa makambo parce que ndena vana kina mobile nanga au bout de 6 ans libale kufaki. Pour mobile akokaki soute ko supporter. Na komi donc esprit na kati nanga eza kokola. Ndenge ya za kokola ndenge esprit za kokola. Le plus en plus esprit za kokola za kokoma na ezo lona musisa azo komasu trop colérique, ako masu makambo mabe makasi. Mobile akokaki te, mobile asenga abandon, mobile non. Na akokasoute. Mobali ya kiko bisa mama na kokoka lisusu te mobali ya kotika. Tawa mobali ya tiki mwasi bakabwani azongi epa ya mama na bango. Wana na 36 ans. Era azongi epa mama na bango. Ba comportement wana maka commence azaso pa mobali. Nde ba comportement comme na openza ko donc colère ni mama habité te. Mama wa déjà mkolo. Na 36 ans na vandi sona ndako na ngate. Yo luka place na yo okende. Awa pa na ngai na âge na avant de sauter. De toutes les façons, on a beaucoup de gens à âge à 15 ans. Ou est-ce que les gens qui ont yébité? Ngana yo peut-on appeler la complicité. Oza déjà moi si oza maman, le kola ngana za maman, yo posa déjà maman, awa pa na ngai sauter. Na lingité. Aye ko kende, ko vanda na ndaka baninga, makambo ba chambre. Ake ko louer chambre ndenge bato ba louer ba chambre. Posa ki asala kana ye. Ndenge ake ko louer chambre na kati baninga chambre baza ko louer. Aza ko vanda na baninga na kati ya ndako na moninga na ye. Mais alingi a dominer kolondako. A dominer kolondako atala bite awa ovanda te. Nga kolondako na nga o dominer ngai awa te. Akoti asali ba démarche ba kopesa ba maisons sociaux. Ba pesi social ba kopesa ndako ezala ke boza 3 personnes mutu na chambre na bozo partager salon. Ya yaki mutu suka na place wana akutaka déjà batu mibale na kati ya ndako mutu na chambre na ye. Ya komi 3 personnes. Mais ya ye aye po bana kokonza bani kokonza na po molimo wana eza kati na kwa ya mobali ya akonza kabatu eloko wana koza semence na na kati na ye moi ko maîtriser ngo eza kite e bana ko sena nika losambo chance que mutu akufaka mutu abikisa kaya zanga kate ndako wana kende ko vanda mwana mwasi mwanza kina kati ndako wana azalaka femme de prière azalaka penza mutu ba prière zo prière sikona losambo nzamba la kiseke mwana mwasi oyo azana milimo mabe. Il faut aller kana délivrance za milimo mabe. Mwana ndeko na kutana kina ye ndeko azaki mukolo epa na ye ayeba kina ngene akosola na bandi kosola na ye abandi kosola na ye moni faut kenda église omoni makamusu ndengeza wana pe âge zo kende 38 ans omoni makamusu ko ozala boye ozomona nti eza normal o eza normal te faut lukendo nyanzambe abete discours solo na ye omoni ngane naza awa nazalaka habiter na ba milimo mabe ba mauvais esprit bon mauvais esprit wana yango komisanga na niveau ndenge naza boye na bandaka koyoka mutu te na bandaka ko respecter mutu te na bandaka mimona kanga likambo fo ezala kanga. Donc ok nazaki na ba semence mabe kati nanga tata mwasi nanga moko mutu akotanga na kati na ngai tata mwasi nanga mutu apuri nga la vie na ndenge na koma me bandi na koma kosambela na yemba Yesu masienti mukonsoma mbikisi nde nasala nini nde nazwa kimia nde na koma kimia boye ndo moni nga tukutani no ande tozobana no boye na komi kimia nazaki mutu moko impossible bato bande ko supporter ngai te na kokovanda pa mutu ina nete esimba te il faut kana bingisa mukamu nanga mabe faut ka babenga nanga so na vande pa mutu faut ka babenga nanga na ndenge moni na kokota nanga na bandako oyo ya nini ya ba jeune travailleur on était ko pesa nga pona nini na vandi de gauche à droite na changer bandako ndenge na ndenge bandako ofute la chambre na changer ko vande pa ba mais comportement na nga mutu bandako supporter nga za kite siko na bandako mo lokwa batu balinga ngate batu bayina nzoka baza ko boye eloko banoza kati na nga wana oyo banda kozaki nazala bien te na bato me bateyaki ngai mpe kote oyo bateyaki nga yango ekomisanga bo nazwa délivrance soki olingi il faut bandosambela mpo ozwa délivrance mpo nazomona makambo eza kati na yo wana maladi te ya dépression te eza nde milimo moto akati na yo mwana mwasi nayebisi bongo abi arépondaka ete le même jour avandaka nie arépondre ete sikoyo mwana mwasi alaki na vie de prière makasi nyonso asambelaka azotika ndako na mambo nyonso asambelaka nyonso asambelaka ser wana ya kokola ndeko wana mwasi ekoma na 39 ans akomi na 39 ans ayebisi abi estce tokokende église na opa osambelaka abi problème eza te tokende église kokende ye kokende na église nde ye moko aye kosenga abi fo nakutana na pasteur
aye kokutana na pasteur, aye kosola na pasteur, aye koexplike ke pasteur ndenge napesi bino lisolo kitala ngai eleka boye na vie na ngai na papa na ngai tout ça boye na boye afungoli vraiment motema. Donc jour afungolaka motema nde koyebisa pasteur nde jour azwaka délivrance na ye ntango ayebisi pasteur baproblème na ye nde mokolo azwaka délivrance parce que abimisaki nyonso ezalaki kati na ye. Ntango abimisi yango pasteur abi fo tosala baséance ya prière losambo eza mabe te mais fo kutana na bapasteur oyo ya solo pasteur abi fo tosala baprière. Donc azaki mutu azaki na esprit humain na kati azaki na esprit humain bino bomone mwasi nzoka aza mobali po papa na baki ke nazokotisa mpo nazotransmettre au pouvoir au dominer na mibali mais 40 ans ana mobali te po soki azwi kaka mobali akofanda na mobali bien une semaine 1 mois 3 6 mois ekokoka te fo bakamona mpo ani parce que ki mobali ne wana afesa nini ebima kati na ye yango wana yo moto fosa examen il faut s'examiner omitala obi nga nazalaka boye mpo na nini soki bato baza kosala reproche ozalaka linga oyeba pourquoi oza ndenge wana po bakosala makambo so oza innocent oyebi te mais ye ayebaki parce que akouche na papa ne na age ya 16 ans na age ya 16 ans mayele eza na motu ayebaki mais maloba oyo papa ayebisaki ye papa déjà dominaki ye na bapouvoir ne ya malédiction yango atikelaki mwana papa akota na sa mabele botala age azwa kokangolama na 40 ans or soki asololaki na mama na ye ayangaki koede ye bangaki bakende na baeglise balingaki baazwa délivrance parce que délivrance moto ata bino bato bosambeli mokili mobima tanke moto afungoli motema na ye te mpo aloba oyo eza kati na ye atika basambela mpo na ye moto akozala délivre te délivrance fe moto oyo eza kati ya moto fo ebima aye kozwa délivrance ezwaki vraiment temps baséance ya baprière ezalaki vraiment baséance ya baprière basambelaki akoti retraite na pasteur kaka te na sœur wana bazalaki na ye akompagnaki ye aza kosa pasteur abina banda kolinga koloba likambo na nga te mpo namonaki ntango mosusu na kosambwa bakobimisa likambo na nga tusa pasteur abi te église eza hôpital moto soki akepa médecin bisi médecin ekoloba te confidentiel fo ezala mais lokola sœur wana oyo amemaki na église azalaki ocourant ya makambo wana ye nde bakotaka na ye retraite bakoti retraite basambelaki ezwaki vraiment période ezwaki vraiment temps basambeli ti aye kozwa délivrance ntango azwi délivrance na ye azongi mutu ndako ayebise parce nga na mama na nge nsima parce abi oui na mama nsima te parce que mama aza mbanda na yo abi oui nazalaki kuso na moni abi azalaki soki amoni mama ne bo posa boma ye eloko moza kotinda boma ye kaka kena boma ne kaka kufa mais eloko ebikisa mama wana mpo mwana na boma te parce que mama azalaka na prière na bake vie de prière eza très importante na vie ya mutu fo bakosamba il faut komitikaka na maboko ya nzambe kosambela botala moto azobundisa oyo abundisi mama alingi aboma mama mwana oyo abote baminda mwana libumangi aboma mama na ye heureusement mama aza na vie de prière yango akokaki ye te soki akutaki mama bamama oyo asambelaka na ye te satana ye abineli ye mama alingaki akufa lelo atiki na mwana na mosu azalaki na ye koyinayina mama ayina na mwana leki oyo na ye oyo mama bango abota ayina bango alobisaka bango te mais ntango azoki délivrance na ye ye moko akendeki na so tozoloba 40 ans mama 60 ans mama na ye abotaki azalaki na 20 ans ye moko atelemaki na se ya makolo mama na akenda kosenga bolimbisi ayebisi mama na besoin bénédiction na yo eza ngai te eza papa motu aseki nga makambo oyo nyonso mais nazalaki na kilo après délivrance aki koyebisa mama na banda kokoka te koyebisa mama alobi te nga mpe na banda kokoka koyebisa te parce que nga na si namonaka yango déjà na ndoto mpe barévélation ebimaka ke ndenge oza habité na bamauvaise esprit ya papa na yo mais lokolo ezalaka toujours agressive moyen na ye biso makambo wana ezalaki te nazalaki mpe kote na nga nazosambela nzambe ekosala grâce oyo kokota na ndako ya moto aza kosambela na ndenge okomi na niveau oyo ekozwa délivrance réconciliation ekozonga ye 40 ans mama 60 ans baye kose réconcilier alors ayebisinga mama elia nitu na bingo na yebiso lokoloba makambo mabala mwasi mosu omona na kati ya ndako ya libala bo aza agressif eza ye te aza na milimu mabe kati na ye okomonaki mwana respecta mama soki mwana moke respecta mikolo te yebaki ye mokati na ye aza mokolo bino bomone mwana nzoka na kati na aza mokolo mama nazalaki habité na bamauvais esprit ya papa na nga ezalaki kati na nga jour ya délivrance papa na nga bima na kati ya nzoto na nga mama moye mpe nati yango tembeza te parce que nakushaki ne na age ya 16 ans na continue yango ti avant na ye poto na ye na 22 ans ti na ye poto nakushaka toujours na papa mabaki eza secret na nga fo na garde eza secret naza me libala ti lelo mama na 40 ans na libala te mibali boni na changer
na changer mibali mama na kozala nga mobali nalingi mobali mais tant tokozana mobali na kolinga na dominer na sala kwanga na mobali na domination na dominer omona ka mobali asani mobali atiki nga kimi mobali atiki nga kimi mais nazwi difficulté mpona comprendre likambo wana ke ezeli ko eza kati na nga bato bakopesaka mpo nini oza makama makasi mpo nini ozalaka bo soki omo kopesa conseil na kimi yo azaka soki moto atalisi nga mabe na nga na kimi ye me ndako ya suki nakendeki kovanda oyo leta apesaki nga sero nakotaki na kati wana ye moto ayende nga mpona azwa délivrance yango wana koza na moto ada pembeni omona moto asala makambo ozoyine koyina ye te ya basemence eloko eza kati na ye moto eza kobundisa bomoto na ezobundisa bomoi na ye osambeli kaka mpona soki nzambe arevele quelque chose obandi kosambela ti nzambe akosunga un jour kotouche moto na nzela ya moto moko akosanini akozwa kaka lobiko donc makambo ndenge na moto osana bino lelo yango wana bato mosusu omonaki ye peut-être na 40 abala te akobala ndenge nini ntina 50 abala te akobala ndenge nini ala milimo kati na ye mobali na kosipote milimo eza kati na ye ntango mosusu aza inconsciente ayebi te yango vie de prière eza malamu makasi il faut moto komipesa na vie ya losambo kolanda loyenge te sala loyenge na yo lundi mardi mercredi kende prière sala loyenge na yo mercredi jeudi vendredi kende prière il faut kolinga komitiaka na kati ya losambo na maboko ya nzambe kotika maboko ya nzambe saint esprit azala kati na yo mpo ozala malamu nzambe aboyaka nde motu te soki oreconnaître otubeli mabe otiki bible elobi boya mpa na nga ndenge boza me botikala ndenge boza te nzambe atikala bana ye te en tout cas nakosenga na bino bandeko botala émission oyo bopartage na basi ya mabala peut-être mosi mwa ya libala aza na alobi nini ayika so mobali na ye kaka mati likolo na ye bo eskizenga mpona terme bana mpe ya mikolo mosala bango internet bayebi mingi koleka nyonso bamama akosala nini akotindika ye so mobali aza na posa nzoto epesa ekanda azolinga te onga mosi na nga linga mpenza posa nzoto te asalaka ona ndenge molili asalaka ona ndenge spirituel yango na ndenge physique akokosala yango te spirituel na ye esalaka yango physique na ye kokosala yango te mokili eza ya kobeba mokili eza na makambo ebele il faut kosala attention moto na moto fo alengela bomoi na ye moto na moto alengela bomoi na ye soki oza deja mokolo yeba kose prendre en charge na bomoi na yo lengela bomoi na yo mpona lelo atuka tosuki wana bopartage émission na bandeko mosusu wana napesi babiso na ngai ebele na oyo ya ngai ya pasi mpe ya bisengo yabe ya zakari bagros biso na oyo ya ngai ya pasi mpe nalobaka zaka ya ngai ya pasi mpe ya bisengo yabe ya zakari tolomba ya ngai ya pasi mpe ya bisengo. Je te fais des gros bisous, Yaya. Bah, bisous, na bino, sur la famille du cœur. Famille du cœur, na celle bah, bisous et belé. Ma titi l'angolaise, je te fais des gros bisous. Maman, mette dans la Toulouse, Yaya, moto. Lingue langa papa et de dawa, quand on a l'ipiraka, ndongo, linga, kia pour finir, qui est puta. Parce que, azaya yo, ba bisous na bino nyonso mama Bernice na solo ba bisous en tout cas pona le to suki awa na pesi bino soto mbote ko bate mameli te bino soto na pesi mbote mami kashingi na les ilis kuna na pesi pe mbote ebele mami kashingi na les ilis je te fais des gros bisous pesa ba mama les ilis mbote na bango ebele pona le to suki wana kanda ba que Dieu vous bénisse, God bless you, Mungu abariki tata nzambe kalusaku muna nzamba ndimbe shine bana betu bye bye.